mpe naza na sai mingi na ndenge nakoka kosala na mboka tu mpona koyeba na mosala monene eza baseta libokoka misala minene ya kobikisa bana na ye mpe kopesa bango molongo bato papa ezali mbala liboso nakoka kozwa occasion ya boye ya kosolola na yo surtout na intimité mpo okoka koyebisa biso elongo na baninga banganga nzambe banso bayenzama andimi bakoka kosolola na yo basala mpe na yo bayoka ebandeli na yo ya mosala ndenge opandi mosala yango na ndenge okomi na yango sikoyo na oyo nyonso ozwaki na kati na yango eti ndenge okomi na yango sikoyo toza na esengo mingi biso bato banganga nzambe sika na kati na lupango losantu na kozwa occasion oyo opesi biso tokoka kosangana esika moko na yo tolia esika moko na lisanga mpona kofete mokolo monene mokolo oyo tokoki kobosana te yo moko outi kobenga yango libanda journée perpétuelle journée wana etikali libela mpo nzambe ye moko abongisaki yango ayebisaki yo mokolo wana ya le 4 octobre ekozala chaque année fete mpo bakoka kokumisa yo ebale bonge na sete na likolo papa yebisa ngai signification liboso ya mokolo wana ya le 4 octobre na babongisi ntina nini abongisi yango mpo koka kokumisa yo nzambe kabuli ha merci nakanisi signification ya wana nalobi yango mpe mwa mingi nalobaki liboso ya oyo mardi surtout nayebisaki mpe lisusu tout à l'heure katisi soko ozali kotuna ngai mpona yango se refere na oyo nauti koloba sika nakanisi répétition balobaka ezali mere ya science nakoki korepete yango mpo ya yo mpe mpo ya bayeba yokaki yango malamu te ebandaki ndenge nini mpo ya mokolo oyo nayebisaki bino te na ntango nazalaki na bikoro nzambe alobi navanda na ndako nabima lisusu libanda te nakendeke kaka kosuka na veranda mpo ya kosalisa bana baye bamalade nakomaki kaka mosala mona bana baliki babandaki kolia koyembela nzambe kokumisa ye ngai nalobaki te nakobanda kolakisa bango banzembo mosusu oyo eyembami na ino na mokili te natunaki na pere soko nakoki kosala banzembo nyonso bayembelaka ngai kuna bayembaka mpo ya nzambe naya kolakisa yango bana oyo bazali na mokili alobi wi okoki kosala yango c'est ainsi que nabandaki kolakisa bango nzembo lokola oyo kaka louer le Seigneur, louer le Dieu le Tout-Puissant, ezali na nzembo mosusu na kati na elaka ezali koya ezali na nzembo yango mosusu nayebi bino awa te e tobandaki koyekola yango na bana baye na bango na bikolo mokolo moko esengelaki toyemba yango mokolo yango ekutanaki ezalaki le 4 1940 toyembelaki nzambe neti ndenge wana esalemaki. Merci papa. Papa nabolandi matema yo olakisaka biso te ebandeli ya mission na yo vision monene mwanaki liboso ezalaki notre mère mwanaki alaki osukala ye ayaki
mpe bosololaki po etali mission na yo mpe ntango oke na bikoro mama maria ayaki na ndenge masolo oyebisaka biso ayaki mwana moke mpembe azalaki komona ye mokolo wana mama oyo akende azalaki malade mpe mama maria ayaki mpe apikisi na maria azalaki nango mwana mpembe azalaki komona ye apa lokola ye azalaki komona ye na bomoto ezalaki mpona ye lokola vision eske akoki kopesa biso mwa aperçu na filme wana ye amonaki na mama maria te po tokoka koyeba eloko nini mwana aretenir na eloko monene ye amonaki na vi na ye puiske ezali quand même eloko monene na vi na ye oyo amoni nano te mpe amoni yango mpe eloko yango oyo ezali kosemarie na vi na yo vie religieuse mpembe azali wana ye moko akoki koyebisa no mama mpembe eske obombi eloko moko na oyo yo omonaki ntango mama maria ayaki na ndako okoki koyebisa baninga bandeko banganga nzambe batata koyebisa bango eloko oyo oyokaki na mama maria na oyo omonaki nyonso ntango ye ayaki na ndako na bikolo bandeko nyonso mbote ya bino ezalaki ezalaki na pokwa moko boye nakendengaki kopemisa nzoto ntango nakangi kaka misu nandi komona mamo naza na plage ya bikoro namoni na suka soki otali na lake soki otali na suka lake omona mokili esala okwati mpe esuki wana plage sana esuka te ezaka ndenge mokili ezofere kosala apparence na ye na suka na moi esala ekomaki rouge ekomaki bapokwa moi ekomaki rouge na kati ya moi naza komona mwa eloko moko ya moke ezoyaka malembe ntina ekomona mwasi moko boye alati azipi bilamba okola basi oyo baindienne nde balataka azipi boye nyonso boye ntina se sopai na se nyonso wana bongo aza koya aza kongenga partout alati ataki na binete na miso azoya kaka likolo ya mai tititi akomi na laki place nga na pembeni na laki place nga ate emai na laki wana bongo sikoyo etinga bi pembe yo nde pembe nga bie nga nde pembe abi balobi na nga te neni papa ekena nini aza maladi nga bie aza kuna na site tokende aza kuna na komonisa tito bandoke na site nakomoka totoke tina molika tondimata baeskalier ya ndako moko totomata mais na bikolo bandako ya escalier ya étage ebele ezaka te mais na ndoto na vision namoni te tozomata baeskalier ebele na site nti tokomi na escalier moko boye tokuti kofaela biso aza maladi ima maria ya simbi alobi telema mosusu maladi tokende tobima tokotambala sika tobimi tokiti toyendi kotambola kote moko kote ezaka kokende nzela ya mbandaka donc croisement hôpital euti kote kuna na nzela ya mbanda totambaka place na matiti wana ntima moko maria abi tozonga kote ya lopango centre ya bikolo tobandi ozonga kote ya lopango centre ya bikolo tina ye kolamuka na ntongo wana ntango tobimi na 5 mpona kokoka kosambela nayebisi ndoto na wana ntango nayebisa ndoto na nabi kutu mama maria yango azaka wana sikoyo aza kotala biso osikoyo papa akemako na chambre akobenga mpo mama alalaki akobenga mama ye mama aki na fievre makasi sikoyo abengi expresa ya mama alobi na ye mwana alotaki ndoto boye apesingi ndoto nyonso ndenge nalotaki wana bongo sikoyo expresa alobi mosusu mama maria azali na kati na bino papa tuni abi eloko nini mosusu mama maria amemeli biso alobi exemple moko monene mama maria atisi maladi ya bato nyonso baza na kati ya lopango tala précisement ya mwasi no azali na maladi fievre makasi azali yango su te ntango esiko elongwe mama ayokisi aza maladi akoki azali na maladi te ntango tokumisi kaka nzambe totoni nzambe nazali tout de suite korectifie mwana nazali kocomprendre ke pembe azalaki moke mingi azalaki na 11 ans mpe abosani nyonso oyo elekaki ndoto na ye wana soko vision na ye oyo akendeki kobikisa tatalaki na ye ezalaki eleki mokolo moko nde na ntongo oyo mosusu ya samedi yango ya décembre 78 nde ayi na ntongo yango toza kosambela ayi komona notre mère eleki ndenge nini tozalaki kosambela habituellement
autour ya table ya salle à manger ya biso ngai kaka na place naliaka bana na place ya bango place ya mama na bango ezalaki na moto te parce que ye azalaki na nzoto malamu te azalaki na chambre et tobandi kosambela tokomi na ntango ya koyembela notre mère na ntango wana mpembe abandi konganga angangi makasi angangi lisusu nakei pene na ye mpo nga nazalaki na tete ya table ye azalaki na suka kuna ntango nakei pene na ye natuni ye mpembe likambo nini tala mwasi oyo wana nobi mwasi oyo wana na pembeni baoyo bakende bikoro to bakokende bikoro bakoyeba esika yango ezali na fenêtre moko monene boye na sala manger na ngai nyonso ezali kaka fenêtre ye sika akomi kotala kaka na kote wana ya fenêtre alobi mwasi oyo wana olobi nini olobi nini olobi nini olobi nini yo mama maria mwasi yango alobi ye mama maria nini nini oki malamu te tosambelaka kaka ndenge wa alobi tosambelaka kaka ndenge wa bon olobi nini olobi nini alors biloko wana ebangi ti baleki na ye moko azalaki na 11 ans bon bandikolo bandi kono okoya makolo nini olobi okoya makolo nini soko tosambelaka malamu okoya lisusu bon alobi soko biso tosambela malamu akoya lisusu bon nalobi yebisa na bandeko nyonso bana na nyonso bazali awa teni nini mama wana alati teni moko ya lokola bleu ciel boye azisi yango lokola barabe akamati ebende moko ezali kongenge lokola moto boye abakisi yango likolo ya moto ezebende te alobi ezebende te ezali eloko mosusu eloko yango komo nini eloko yango komo nini aza kotuna kaka na notre mère donc nakanisi bozali kolanda ngai na bisika nazochange mongongo ndenge mwana na notre mère baza kosolola et puis baza kobon alors te alobi wana ezali couronne na ye eza couronne na ye alobi bon akei na ino akoya alobi soko biso tosambeli lisusu malamu bon natuni na bandeko na ye nobi bon est ce que bozali kolanda oza koleka na bango mpe babangi ndenge mpe bakomi azali lokola excité mpe azali ekoloba yango azalaki en trance te azalaki penza na état ya moto mais normal te po akomi presque en extase et nayoki nakoyebisa bango bon kende malamu ntango wana ngai nakei benga mama na ye alalaki na chambre nalobi ozali kolala makambo minene ezali koleka kuna yaka na yo oyo asite na yango alobi o ngai nazali maladi na ngai lobi no tokende ntango toyi wana ngai na ye ngai mpe nakomaki mwa liboso nde nayi kokuta esika aza koloba na ye kende malamu bon mwa makambo mosusu elekaki mwa séquence moke peut-être nalandaki yango te parce que nakendeki kobenga mama na ye sika mama na ye ayi na ti esprit na nzutu na ye l'esprit saint akatisi na nzutu na ye natuni mpembe sika oyo ozali komona mama lisusu alobi te aza komona ye te obi akei alobi soko tosambeli malamu akozonga lisusu bon natuni esprit saint notre mère nani wana alobi esprit saint alobi ezali mama maria nobi ayaki kosala nini abi no asepelaki mingi lokola bozalaki kosambela et surtout alingaka mwana na yo mpembe mingi nga nobi bon esuki kaka boye eloko moko ayeli biso mosusu ezali te alobi soko mama ayaki na kati ya bana akopesa bango nyonso oyo bazali nango besoin donc atikeli bino nyonso atiki par exemple guérison na mwasi na yo azalaki maladie na ye esili wana esprit azoloba na mama na nzoto ya mama ya mapembe e ntango tosilisi bongo esprit saint alongwi et puis
mama bango atuni ngai alobi me Félix eloko yango nini ngai nobi eloko yango oyo elobami na monoko na yo sikawa eloko nini elobami na monoko na ngai nabi notre mère ayaki bon lokola epe yo ozalaki te mais asilisi bapasi na yo ameki nzoto ye ya solo mpasi esili maladi na ye mpe esili owana nde ndenge vision wana ezalaki mais lokola esalaki bango baso babandaki kobanga ekomi soko nabengi na 5 heures du matin baoyo bamonaka vision te baza na mposa komona vision mais ye akomi kobanga le sang abangaki le sang bomwa mikolo mingi na ntango tongwaki na bikolo toye awa bakontinue na kelase epai bakendaki na belgique ye azali kolinga lisusu losambo ya ntongo te po akanisaki te na losambo ya ntongo kaka mwasi wana akoya etikalaki na mémoire na ye ntango nyonso amoni toka toza kotambola na voiture amoni mwasi moko alati à peu près lokola nganga nzambe awa etala elamba yango mwasi yango azalaki nango kuna mwasi oyo alobaki aza mama maria etala elamba la te ntango nyonso ekomi na ye ndenge wana namoni lokola elingi ezala mabe azalaki kosambela na biso mingi na ntongo te wala ndenge elekaki mpo ya vision na ye azalaki na 11 ans namoni lokola abandi kobosana papa oyebisa biso mbala mosusu te notre père atikaka yo moko mbala mosusu notre mère moto azalaka mingi na yo mbala mosusu soki moko mosusu oyebisaki te obimaka na nzela ya kasavubu notre mère abimaki na yo olie ezala notre père est ce que ntango notre mère azalaka na yo abitaka yo notre père asalaka to ovandaka ne lokola mama na mwana ezalaki mokolo moko nayebisaki bino mpo ya koyeba participation ya mama na mission na ngai mpe na vie na ngai mobimba mokolo wana papa azalaki très occupé na baesprit lokola aza kosala mosala mingi ngai nalingaki kaka nabima esengeleki mpe nabima kaka awi bon okobima kasi ngai nakobima na ndako te ifo natikala nabi bon soko oyo okotikala ngai nakobima ndenge ngai mpe nakobima te awi te okokende oyo na mama mais boyebi nalobaka na bino ngai nazalaka na somo mingi nabima libanda ye azali te soko nakufi donc namonaka kaka lokola bakoataki ngai ya tumu bon donc soko boye nakobima te alobi te oza na confiance na mama nawa te naobi te naza na confiance na ye tokobima epuis tobimi bon wana puissance ya papa kaka etikali me mama avandi na voiture tokei te tozongi ntango tozongi papa atuni ngai bon sikokendeki yo na mama na yo baliaki yo nayobi me balingi ngai te oyo azalaki pembeni mais toujours est-il que nazali na kobanga te nazala ngai moko yo ozala te alobi soko obimi yo na ye kobanga eloko moko nakanisi bayeba so bazali kotia eliki epai ya mama bayeba kaka bakozwa protection nyonso na oyo nyonso bazali kozala na ntango elekaki mikolo ya liboso papa tovandi na salon namoni armoire ya vitrine eza kofungama bazali kokamata basak ngai nabangaki natuni yo olobi na ngai notre mère azali kozwa batase baye na basanto bazali bayembamela te papa ndenge nini elekelaka yo ntango yo oliaka mama maria aliaka no sika moko to atikaka yo ye na basanto mosusu baya kolia soko yosilisi bon na biloko oyo ya yo lokola bambeli basani patate notre mère na bango mpe bautilisaka kaka yango ndenge nini esalamaka mpo bango bazalaka kuna baza na nzoto te ntango bakotaka epai na yo papa bakamataka nzoto ndenge nini mpo bana koutilize biloko oyo ya yo ezali na corps bien osilisi motuna nga nalobaki baza na nzoto te balobaki te ola baza na nzoto non bazali na nzoto me ekomi glorifie l'âme
oyo ezalaka na makila ezali nzoto lokola kuna bapesi biso arme mpo ya expiation mpo te soki osali mabe ntango otiki mosuni okei na makila na kuna ezali kaka yo lisusu obandi kosala etumu oyokaka mpasi na makila wana donc ezali yo mpo ya question opposé na badetail nango nyonso ezalaki mokolo moko na 1981 ntango nayebani na nganga nzambe Kabuya abandi koya awa na ndako kosolola na ngai masolo ya nzambe. Alors mokolo moko ngai nabimaki nakendeki kosomba service moko ya petit déjeuner. Alors lokola totikalaki na ye jusque tard kosolola parce que tozali kosolola na ye mingi basantu basusu bayaki balandaki notre mère parce que notre mère atambolaka na bagroupe ya basantu nyonso bazali na puissance mingi na bamama mosusu zairoise ya lokumu bazali na groupe ya basantu batambolaka na notre mère. Nakoki koloba par exemple mosantu Antoinette Mobutu azali mosantu mama Mobutu et azalaka na catégorie ya basantu oyo batambolaka na notre mère azali na puissance mingi. Bon donc na kati ya basantu wana bayaka oyo batambolaka na notre mère mosantu Monique oyo aza koservir bino wana azali mosantu ya catégorie ya basantu bazalaka na notre mère bazali na nzoto ya Christine. Bon lokola ngai nazalaki na mwasi te na bikoro mwasi ya kimingai batindi mosantu moko aya kozala lokola mama mpo ya kosimba bana kodirige bango na nyonso ye mosantu Monique. Donc bazali ebele oyo ya puissance mingi bazalaka na catégorie et lokola basusu bakendeki bamission mosusu atindaka bango bipai mosusu ye mama azalaki awa ntango peyi bon batuni ye sango nini entre bango babandi kosolola mosusu ayebisi na bango alobi o sango ya kitoko awa kaka ebalembonge akendeki kosomba service moko ya sika ya petit déjeuner donc batase na biloko nyonso ya petit déjeuner ntango ayebisi bango bongo bango batuni notre mère alobi oui asombi yango. Bon balobi il faut tout monde nde na ntango wana balekaki mpo ya kofungola bafungoli bamoni yango et tout de suite babengi eya mpote itombele na nguti ntango yo omonaki armoire eza kofungwama obandi kolenga mais ayi moto mobimba mpo ya kofungola armoire eloko ya kobanga ezali te eloko nini elekelaki yo wana soko ozalaka na mwa puissance lokola ndenge ya bonganga mbelo monaka bango mpenza miso polele mais lokola puissance ya bonganga ezalaki te e ozali komona kaka oyo ezali na mokili oyo ya mokili invisible oza komona te oyo ya lola mpe okoki komona te yo omoni kaka armoire pamba efungwama soko miso na yo efungwamaka mbelo omonaki mosantu azali kofungola omonaki ndenge aza komema batase mbelo omonaki nyonso wana ndenge elekaki na mokolo mona mpo ya evangeli na basantu na bato na bana na table to na bisika nazalaka ngai nazali na lola mobimba l'enfant le plus gâté nazali koyebisa bino bokoki kobenga bapuissance nyonso ya nzambe bokoki kotuna na mama maria ye moko bokoki kotuna na nzambe ye moko uta mokili ezali mokili uta lola ezali lola uta nzambe atinda bantoma na ye baya kosalela ye moko te bagate lokola ngai donc soko nalobi na ndenge nafandi wana nakanisi okuvanda wana te okei kaka metika nafanda kaka nayebisa yo te parce que eleki monene eleki monene mwasi na ngai na bana na ngai oyo bavandi na ngai na ndako bayebi te soko baservir table bati biloko na meza biloko ya kolia basani na biloko mosusu te mais soko bati biloko na meza baoyo baso baliaka na ngai bake kovanda na meza mpe ngai na traîne moke nayebi te bakotinda esprit moko ali esili na kolia te
na ule douter puisque na faire traîner bato na dia kana bango na kiko ko faire traîner bango bango akiko silanga na table ngene na za ko sala misala mususu esili soko bango balungu na miza bon to zili payer aza ko ya no kite biso tokei nanga ipina kolia esute esili kaka ne pas mususu ya mokolo mususu donc ba oyo tuzo ko bianga ba esprit ba santo ba ange ba esprit saint balia kate parce que bazana zo tuté bon ba puissance balia kate bango bazana zo tuté bazaka ka moto mais ba oyo banso Yesu ba prophète ba santo ba ange ba koko ye pongi balia kaka biloko kaka lokula ndike tuzo soko nga nazali awo bon puisque ngai ba le bongi ntango na kopambola biloko oyo ngai naza kolia awa ezali lisusu biloko ya mokili te ekomi biloko lokola ndenge ezalaka na lola ata soko miso na bino ezomona te bon ekomi kaka biloko ya bato ya lola na bango bakoli bazali kosupporte yango parce que ekomi ndenge moko soko na benisi mai wana ekomi kaka ndenge moko na mai oyo ya lola parce que oyo ya kuna ezali clair tout le fleuve ezali mai moko troublé en quelque sorte bosotomi mais soko ozali na lola na miso efungola moko mi komona na miso ya lola fleuve ezali mai moko très clair ozomona bamisi baza kotakola mai lokola ndenge ezalaka ozwi yango na robinet bino omoni ezali clair mais soko ebenisami te ezali mai ya mokili na miso ya lola ozomona yango bosoto mingi il faut d'abord obenisa yango mpo ya kokoma na ndenge oyo ezali ya malamu ntango naliaka nazalaka lokola tozali awa totondi nayebisaki bino te esalemi te tozala mimbale nzambe azali moto oyebi yango na bolamu bon nzambe yesu baprophète basantu baange bazali bato kaka baesprit na bapuissance nde bango baliaka te parce que baza nango bato na mwa explication ndenge wana bosili boyoki soko mutunda mosusu ekoki kozala ya complément na yango nakoki koyebisa bino me baliyaka osi nalobi baliyaka papa mpona kozongisa molimo alobi na mama na ye tala mwana tala papa papa na ndenge tozali kotanga toyebi te soki ezali ndenge yango ipare ke yesu na mokolo wana na ntango wana apesaki na mama maria pouvoir nyonso ya badon est ce que esalamaki mokolo wana to esalamaki mokolo mosusu epai ya nzambe yesu azalaki na badon ya kokabila bato te popa kotia biloko eloko oyo ezali juste te koloba ngo nayebi te soko na bible epai moko botangaki yango balobi te yesu apesaki na mama na ye badon mama na ye azalaki epai ya nzambe avant ya kobotama yesu azalaki mpe epai ya nzambe avant ya kobotama mais esprit ezalaki na kategori na yango ntango nzambe ayebisaki na monoko ya baprofete ke mwana mwasi moko akozala ngondo akobotama tia bon nzambe ayebaka ye te azalaka na ye kuna aprepare ye atindi ye donc atindi oyo ye nyonso ndenge abongisaki ntango mwana abotami mwana akolisi mwana malamu bon nzambe asepeli na nyonso mwana akei mama atikali mama mpe akei mais akosala nini na mwasi na ye yo awa ozala awa moto ya mosuni soko mbongo mingi opesi mwasi na yo akoma kogere makambo boye kokabela bandeko no bambongo na biloko bon bongo nzambe soko kosala na mwasi na yo babotaki na ye mwana akokende koloba na mwana oyo bango babotaki pesaki mama na yo biloko wana mwasi na yo moko yo pesa ye yo lobi na mwana apesaki ye oza komona ikomota non nyonso il faut pas tout confondre makambo nalingi totia yesu juste na place na ye parce que azali mwana wa nzambe ya makila mais naboyi baloba oyo yesu alobaki te to bapesa ye baintention ya ye te nalingi yango te bon soko yesu asalaki likambo toyebi to reconnaître yango te ezali bongo mpo azali mwana wa nzambe elekaki kaka tokoki koloba te yesu akabela mama don akoki kokabela ye don ebanda ndenge puisque mama azalaki na badon na ye utaka na ye epai ya nzambe aboti esili azongi ntango azongi lisusu nzambe asepeli lisusu koseka moyo motu ya mosuni awa
osalaki malamu okufi okei kuna bakikutia mosantu monene na lukumu moto moko awa apesaki yo yango bino bokomi basantu nazali kopesa bino molimo nzambe asalaki yango na programme ya mission na ngai bon okomi mosantu ntango okokende kuna na lola okozala na monene na yo parce que ozali déjà mosantu vivant okozala kuna mais mingi basantu oyo bazali lelo basantu bazalaka basantu vivant te akufi bato bakomi kosambelelaka yawa mbala na mbala losambo soko eleki bakomi koya kopurifie ye ti azalaki peut-être na boloko babimisi na boloko bati ye na epongelo bokontinue kaka kosambelelaka ye balongoli ye na epongelo bati ye na lola ya lola bon bokontinue kosambelela ye to azalaki ange akomi mosantu bon mosantu wana soko ye azali mosantu so bozokontinue kaka kosambela akozwa puissance mingi bakochange kaka bakategorie ti ntango akokoma na kategorie ya suka ya bapuissance mingi yezu akabelaki mama badon te omoni par exemple bato baza koloba yezu akabelaki bapotre molimo mosantu to atindaki bapotre molimo mosantu yezu atindelaki bayekoli nde molimo mosantu te ye moko alobaki nakokende epai ya papa mpo ya kotuna atindela bino donc ya tindi kosenga epai ya papa tindela bango nalingi bato bakosela yezu makambo mosusu te lokola ndenge bakatolike to basusu bazoloba yezu azali nzambe yezu alobaki azali nzambe yezu azali nzambe te mokolo moko te na monoko ya yezu ebimaki te ye azalaka nzambe alobaki mokolo moko botanga quelque part batangi ya bible te yezu alobaki mokolo moko ye azali nzambe mais combien bato baza koatribue ye na oyo ye azali na yango te yezu nde nzambe mosusu te nzambe te soko ngai yeba mbonge na lobi na bino te ngai nzambe ezali lokuta parce que ngai nazali nzambe te nazali esprit saint na yi nzambe alengelaki ngai ndenge wana mpo te ye aya na nzoto na ngai avanda na nzoto yango asala misala mpo ya bino bato ya mosuni puisque ngai na composition basali ngai nazwi mpe mosuni lokola nde ndenge ezali mais soko nalobi na bino nazali nzambe ezali lokuta nalobaka na bino polele nde oyo te soko ngai nalobi ngai ebale mbonge nzambe esprit moko te ya malamu tu ya mabe akoki koloba le contraire parce que ngai na nzambe tozali kaka moto moko mongongo wana oyo eza kobima wana kaka yango oyo bayokaka kuna ezala po ya nzambe soki aza koloba kaka mongongo wana intonation kaka ndenge wana donc akoki koloba ndenge mosusu te mongongo wana baokaka mpe mongongo bamonaka te bakoloba mongongo wana nani ya nzambe soko ngai mpe nalobi ngai nzambe naza koyebisa bino esprit moko akoya koloba oyo alobi wana ezali nzambe te akoloba kaka nzambe wana alobaki parce que mongongo kaka yango mais yezu te ye ezali mosusu apesaki mama badon te parce que mama nzambe akabelaki ye oyo ya ye nyonso mpo ya mosala na ye ya kobotela ye mwana wana bon epuis kobokwela ye lokola mobali nyonso akumisaka mwasi na ye akumisi ye apesi ye makambo nyonso kendenge kokabelaka bana na ye voilà ndenge ezali mpo yango papa fete ya lelo coïncider na journée ya notre mère pe na yo na notre mère tokamata kaka bino mibale mokolo moko fete kaka toyembeli ye mpe toyembeli yo nzambe aza kosepela na yango mais mama aza na kati na biso mama asepeli tondimi toti motema te asepeli mais mwa elika moko ya particulier atiki na bana ne banganga nzambe to na yo papa to na bana ne basantu ayebisi yo koyebisa biso ezali te papa bien na nzambe kabuya soirée lokola oyo imaginez na ino ce que vous gagnez en puissance kanisa kaka na molimo lokola oyi kovanda wana soko nde oyaki kotriche mpo ozwa bapuissance nayebi te kovanda wana mponi otiaka oyo yayo mikro kuna kosika te ayi kovanda donc kanisa kaka ce que vous pouvez gagner en puissance kanisa nini mwa minute moke ya kovanda na ngai na batemps normal eza kotondisa yo na puissance oyebi ntango nzambe apekisi bonganga awa meme na ntango tozali kosala bonganga lobaki nini kosambelaka te bokoya tovandi kaka kofanda obi me tokosambela te nobi non bokosambela te bino bokozwa kaka puissance le fait ke tofandi toza kosolo boza kozwa kaka puissance boza na besoin na losambo te ye moko alobaki ndenge wana soko nga navandi nga na bino boye aza kofete tovandi awa na fete yango ya nzambe bino kaisi fete yango nde ebaluki ya ngai ya tant qu'individu soko ya ngai mbele ezalaki fete ya anniversaire ya yeri mpela ye nseki to oyo abotamaka to ya nini non ezali fete ya nzambe na puissance oyo atondisi na ndenge atindaki ngai mission donc ezali fete na ye soko ezalaki fete ya ngai
ya famille bele moi si nanga vandi na droite nanga lokola bato nyonso basala mais nati ye lokola bandi nyonso à droite oyo ya ovandi côté moko bien sûr awa azali na droite o akomi lokola mwana ebale bonge ya liboso nati ye pembeni wana donc ozali komona ezali likambo monene mama azali kaka kosopa papa mpe azali kopanza nyonso esopasela kaka bino kuna botondi na puissance mingi botondi na grâce mingi ezali likambo moko monene soko na ntango oyo lokola ndenge tozali wana ezalaka te batransport ezali facile na nyonso me tokoki kokende ti na heure tokoki mpe moto na moto akili na ye tokoki kokata te parce que ezali plaisir mingi mingi mpenza na lopango oyo mokolo ya lelo eza likambo monene po miso ezali ya kokangema yango bozali komona na bino te ezali esengo monene ya koleka papa nzembo nini olingi mpenza oyo oyoki na lola bayembi mokolo mwa lelo baza kosepela nango mingi na fete oyo ya yo mpo bakoka koyembela yango biso bato mosuni tosepela elongo na bango na lola bayembi banzembo epepele mpe bazalaka koyemba nafika baza koyemba po expedition mingi ngai nzembo elekaka kosepelisa ngai mingi ezalaka kaka louer le Dieu le Tout-Puissant. Louer le Dieu le Tout-Puissant, louange et gloire à lui. Il est le Dieu de tous les dieux, louange et gloire à lui. Il est le roi de tous les rois, louange et gloire.